Wewewewewewewe, bana ya pesa sango, bana ya pesa ntango, Claude Mignon Bilele balobi eza dégâts, eza dégâts par rapport à quoi? Lelo ezalaki match ya Vita Renaissance, ekipe moko boye esalema na système euta na imana, esala renaissance. Bino moko botala kaka. Donc basala jeu na bango ya ensemble, donc babetaka mabe ti bomona orange wana eza Renaissance, so bomoni bacouleur wana ya Vita. Donc awa toza na KV, toza na KV. Donc tala kaka nde eyindi, eyindi ya dega. Claude Mignon Bilele balobi pesa ntango eza ya Ibrahim ya Nzambe na nyonso na Londres. Donc oh, motema ya ma Charlotte Pigeon Vert na Londres, noloba trop te, nganga ase bilili. Tala donc c'est intéressant. Regardez comme nous sommes scandalisés. Donc toza ya koyinda mabe, so omoni boye Renaissance, donc eyindi mabe, transport eza te. Donc eyindi kaka, olobaka eyindi. Awa toza tout point na rond point Victoire, mais toza na KV. Kini eza ya koyinda. Ma Charlotte Pigeon, Dona Kapambu, Claude Mignon Milele, Jori Joli Piripion, Jaurès Chombe, hein? Jaurès Chombe, bakolo pesa ntango, Ibrahim ya Nzambe na nyonso, bana nyonso ya pesa ntango, vision toujours. Ta ndenge eza ya koyinda, eza ya koyinda mabe, ya mabe, ya mabe, eza koyinda mabe. Donc bana ya Renaissance baza population, babenga yango population rebelle, baza ebele ya kosakana te. So bomoni orange kaka, yeba Renaissance, ekipe ebima na Vita, dega. So bomoni noir na vert, veut dire V ya bana V Club. Tala, tala transport ndenge eyindi. Nga mpe navandi awa na Victoire. Donc Dona Kapambu, Congo Shop na Londres, José de Londres, mokolo Congo Shop na Londres. Tala nde makambo ezoleka, eh? Nga moko naza nazwa baplan de bomona nga te. So nalingi bomoni nga, so nalingi bomona nga te. Tala, tala baplan, tala transport ndenge yindi ya kosakana te. Otie tembo otikali, eh? Renaissance wana babengaka yango Fibo. Donc eza ya koyinda. Tala koto kuna, tala awa, toza na tout près na Victoire na KV. Donc nga moko artiste na bino nazwela bino baimage na marque ya système, Ibrahim ya Nzambe na nyonso, motema ya ma Charlotte Pigeon 20, pesa ntango ya bino, hein? Hein? Anti tata Amisi kitoko, hein? Belinda mama na ai Carolina, mama na Belinda, yango wana, hein? Donc joli pion, nabosani yo te. Eh? Awa toza na Kini, eh? Kini, tala population. Kini, tala population. Donc naozwela bino ba image, bozwa Kini bien bien bien. Bato mosusu baolinga te na filme bango, mais na marga indusa nga na guerrier, nayebi ndeni na osala basystème. Ma Charlotte Pigeon Vert anti-flamme yeyo azovimba na marga système. Tokende na bango ntina suka, mpo nga na guerrier, nalia bango nyonso, bango nyonso nalia bango. Amisi Kitoko, Jores Chombe, Koko Chimanga e Boss antiflamme yeyo. Donc mpo bomona antiflamme, bozwa antiflamme, WhatsApp na ye eza +243 90 40 200 nabosani non, +243 90 40 67 709, +243 90 40 67.